www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec l'ami Dove, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na ozana kembo alege mboyo lele. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah. Come on, come on. Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire, rendez-vous vite. Biso tozali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epa na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement ofele. Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis elandaka na avion, grand colis elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. So biso na Inter Express comme ça. Inter Express à Paris. Baby na tomato just yo. Adana, she too simple, she too humble. Mata no amo manasa. Non. Yo civil. Yo, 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 yo. Yo. Yo ozosala nini wana? Civil mokonzi. Yo. Yo osali wana. Yo. Mokonzi na vandi. Okozwa nga lokola kanguru na lokola civil moko boye iko na kirengerenge na kuzwa fimbu moko mokokonte mibale, eh. Osali wana. Eza nini? Otan kanguru moko boye azoluka akanga pigeon ya gouvernement lokola pigeon na ye. Tala makambo yo adela chef, kangela nga pigeon wana lolenge tokotumba pigeon. Nazoloba adela chef, ozokangela nga pigeon, nazolobisa yo mwana oyo yanga imamu asani lelo akolia pigeon na kati ya paipai. Kangela nga pigeon wana, nakotumba ye lolenge nano batumba pigeon te. Moi général, pigeon oyo ngai fo nakamata kutani. Yo. Mon général, pigeon adodi ngai. Yo ali soda lolenge nini? Ngai bisaka un soda militaire azalaka soda moko bien formé. Ngai nakendaki bomango masasi ezobeta kata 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 kunzang kunzang kunzang. Bakozela eloko moko babwaki lokola bombe kaka bindi. Bato bapanzana na kibomango. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah, ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamaman, esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe totieli bino ba chaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Adila chef. Oui, mon général. Yokanga pigeon. Yo ayi soda moko bien formé. Général, yokanga yo. Nayebisa yo lisusu. Petit oyo soki kangi pigeon, eye mpe pigeon aloti, akomona eloko na kotanda ye awa. Nayebisi yo. Ngai nali na nsima na yo. Kozonga na biso bakozwa fimbo selon age. Kangela pigeon wana. Merci, mon général. À la prison. Wana dinosaure na poto natindika yo. Mon général. Kola lokola mobali. Yo okangi pigeon te. Azotuta po pigeon wana atuti. Nga monoko na yo nalobaka na bino, mon capitaine ayeli soldat bien formé, armée congolaise. Yango. Et puis soki mon capitaine asimbi pigeon oyo, akangi pigeon oyo, bokolia pigeon, bokolia pigeon oyo te eloko. Mon général. Mon capitaine, kanga pigeon. Mon général. Repo, kanga pigeon wana. Petit. Soki ngai nakangi pigeon boko. Lakisa bango koyali soldat bien formé. Bisa nakokanga yo le soki bapeti oyo bali basoda moko lokola bambulumbulu, ngai nali soda moko bien forte. Civil ekuti ya pamba pamba, asécurise pigeon, agarde pigeon, alobi pigeon kobima wana mais bino bozokoka civil moko boni basoda ndenge. Mon capitaine. Okangi pigeon ngo te. D'accord. Moi j'aime là. Pigeon oyo. Soki atie yo okoyoka lokola batie ye na kanga moko na yo. Bino nazoyeba te. Bozozwa nga lokola kanguru lokola soda moko ayemi na arme sika. Ebisi bino. Soki kaka nga nakangi pigeon oyo. Moi j'aime là. Mais respect. Pigeon oyo. Ngai nayebi yo malamu. Yo ali soda moko bien formé. Motu na ye eza kotenda. Motu na ye. Motu na ye ali kaka koto oyo. Moni bisika oyo ngai na. Balukela ye na ndenge ya nsima. Soki nalobi kaka 1 2 3 bolongoli mbala moko nakangi ye. Yango wapi? Nakoboma ye mbala moko. Ngai nakoboma niau moko na kibomango bangonga oyo. Tozokende kaka patrouille boye na kibomango namoni niau. Nasotela niau nakanga niau. Boza prêt? Soki pigeon oyo akimi. Yabisi bino eloko na kosala bino bokokamwa. Kokima te. Osimba ye malamu. Longola ye 1 2 3 bolongoli longola ye. Kolo mama na bino kingo zero. Eloko bino bosali ngai. Yanga koluka mai meze melala sukola maboko. Eloko bino bosali. Moto moko te alanda ngai na nsima. Moto moko te abenga koma na. Koma na ngai te. Koma na ngai te. Soki natali yo, natali yo ntango nakotikela yo boye. Bapekisa bino moto moko te alanda. Selema manota. Bino bosimbisi ngai na meze melala moto alanda biso. Yo mpe kolanda nga te stupide. Mpona mama na yo kingo zelo kanga makolo. Sali na bino losako na bino ekokoma na armée congolaise okozwa fimbu lokola botisi na ye okoyoka. Tanga mawa, tanga mawa. Mon capitaine. Awa meze melale alike ngai mobulu. Boye te. Boye. Bolanda ngai. Mon général. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu eh, babi moto epela eh, moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele.